Mbote na balandi nyonso tu ya Adassa Temo TV, soyez tous le bienvenu dans notre émission. Lelo tongi to tolobela nanu mokie sujet ya Linda. Linda déjà tolobeli yo mingi, toza su na posa na yo te. Osala déjà chemin na yo, okende osala makambo na yo. Okoma na Bellevue TV. Osala makambo no na mama Mofibi Mungwa. Osala makambo no na mama Pleures. Film wana oke ko jouer kuna epesa trophée. Obosanaka mbangu. Ozalaka soki wapi toyebaka yo te, Sila moto abimisa yo. Mais lokola osali départ na yo, pourquoi sikoyo okomi ko se mettre na Babacook? Pourquoi okomi kolukela Babacook problème heure nyonso? Obosani ntango ozalaki na SB, ba famille maboma babandaki koya ofingo ke oza na forme mabe, oza libumu monene ekita yo poche. Yo moko bandaki oya koposte yango, ozoloba ke tala bato bazofinga nga, nayebi kolata te boye na boye. Sikoyo ntango bato babandaki kofinga yo wana, ezalaki babakuku te, parce que oyebaki ke okoakize babakuku te mpona oza na kati ya SB. Ntango sikoyo olongwe SB, okomi kozwa mafinga na yo wana. Toza na bavideo na yo ya kala yaya, awa biso nyonso toya ba intelo. Mafinga oyo meme makambo babandaki kofingelo ya kala, oza na perruque ya bien te, oyebi kolata te boye na boye. Mams Linda aza songi songi. Linda moto akenda koyebisa Dacosta ke yo opekisaka ye akende kojouer pa bato. Linda moto akendaka koyebisa bato ba makambo nyonso elekaka na SB. Biso na bolingo tobandaki kolingana, oya ofinga yo te. Nga nazo expliquer yo nde vérité. Biso na bolingo tolingaki yo. Ngoni mama, biso na bolingo wana tolingaki yo, tobandaki kondima te na makambo oyo nyonso bato babandaki oloba à propos na yo, tobandaki ondima yango te. Ba biso oyo tobandaki oya kodefendre yo ntango bato bazofingo de toutes sortes. Mais lelo sikoyo ba même mafinga wana oyo bango babandaki ofinga yo, lelo sikoyo ekomi ke eza babakuku moto bazofinga yango. Obosani, zonga na ba video na yo ya kala obandaki oya koloba ke bato bafingako, ezalaki babakuku. Lelo mpo okomi epa mama Mofibi Mungu, ekomi nyonso ekomi babakuku. Linda, zalaka reconnaissant. Moto aza na poso ozonga SB aza te, mpo okoya koya okoya kosala eloko ya malonga kuna te. Bando olongwa SB, SB ekufa te mama. Bando olongwa SB, moto akufi te. Mais pourquoi koyaka koposte ba makambo moko oyo babakuki basalaki nga boye, oh awa awa nde soki nini? Yaya, yo kanisi ke Bellevue akolingo koleka ba Maria, akolingo koleka ba Sylvie, akolingo koleka ba Davina? Jamais, jamais. Sala chemin na yo, tika biso tozala bien, tika biso totala makambo na biso. Makambo na yo etali biso te, makambo nyonso ozosala ya vie na yo etali biso ata moke te. Mais biso souci na biso eza kaka ke kose mettre na biso te. Sala na vie na yo, babandi ofinga yo lelo te. Et en plus nangi naloba eloko moko pa babakuku, les abakuku. Linda ndenge aza bongo, asali déjà chemin na ye. Linda ajouaka koleka Michou te. Ba rôle oyo Michou asalaka na SB banda ya Linda asali yango te. Aza na eloko moko te ozosala ke ki star na ye bato basepela nango. Non, non, non. Soki okende kojoue na bachaîne na bato wana nyonso, eza parce que Sila abimisaka ye. Lelo aboyi Sila, akomi ofinga babakuku oyo basalaki ozwa trophée. Linda, lelo obosani ke babakuku basala yo ozwa trophée, obosani yango, okomi koya kofinga bato, okomi koya koposte bamakambo ezanga ntina. Sala vie na yo. Eloko na oyebisa babakuku, biso tozala concentré na kati ya Sila Bisalu officiel. Film na biso esili, tokima mbangu kuna na chaîne ya Anna, to Anne, Anne officiel, tokende kosabone, tokende kotala film na ye. Parce que mutu lokola Nana, biso babakuku toza na droit ya kosoutenir ya Anna, toza na droit ya koporter quelque chose, un plus na kati ya chaîne ya ya Anna, mpo bato nyonso batikaka Sila. Bato ebele bakomi oya mpa Sila sikoyo, me bato nyonso batikaka Sila. Ana kaka Ana Teresa oyo moto azalaki pembe na Sila. Ngai nakozala contre bato oyo baoloba te Mustar aza kaka moko, bokende kotala ya, ya Ana te, bokende mpa bachaîne na bato basunga Sila te. Non, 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 wana ya malamu. Pourquoi bokende otala ya Anne Theresa te na oyo nyonso azosala mpona mpona Sila Bisalu? Bato ebele bakomi obundela Sila lelo parce que bamoni bato ebele baye, mais Sila azalaka ye moko. Theresa Anne officiel abunda bitumba, babenga ye bamukala, babenga ye banyonso babakuku. Tozala vrai na bato baza na biso vrai, to encourage bato bazo encourage Sila Bisalu. C'est bon, botika koleze mitema bato ke oyo tokotala te, oyo tokosala nini te, boye te. Totika caractère wana, tozala vrai. Makambo ya Linda deja tobosani yango, tolingi yango lisusu te. Film wana akei kosala etali etali biso te. Ok, les abakuku, tozala vrai na bato baza vrai na biso. Bocontinue kosabone massivement na kati ya Dasa Temo TV, bosote bapibi te. Nalingaka bino mingi.